Sujet ya semaine, ya semaine oyo ezali etindaka mwasi oyo aza na ndako ya libala abanda kobima na mobali mosusu libanda. Hey. Papa Dieu, ozoyoka mpe? Eh, aza azoyoka biso. Ezali ke baoyo baboti bana na mboka étranger bakoki kondima bana na bango babala ba étranger to te? Eh? Eloko nini esalaka mwasi, mobali te, me kaka mwasi abima libanda? Vice versa, mais na mobali vraiment bokobakisa ngo ndenge wana, mais bapeseli ngai ezali ke eloko nini etindaka ke mwasi aza na ndako Yesu azobima na mobali mosusu libanda? Mpe deuxième, ke baoyo baza na mboka ya étranger bakolinga bana na bango babala bikolo na bango kaka to bakobala mpe baétranger? Réflexion, bandeko, boyoki? Oyo eza sujet na biso ya semaine. Tokozela bavideo ezala filme na phone, elala ya molai te mpo evanda na YouTube. Mama Chic, Mama Nelka, Mama Nela NG officiel, ye déjà si tosala ne ya audio, ata audio, obengi biso na banimero na biso ya réflexion, biso toko édite yango, tokomonte yango, hein? Totie yango na réflexion mpo totie baimage mpo message eleka. Nini esali yo papa, yo mama, obima libanda? Yeah, yo oyo ozotalanga, yeah, naoloba na yo, yo okolinga bana no babala baétranger obe babala kaka mboka na yo? Wana ezali réflexion na biso ya semaine.